Vraiment boye, ah, jo moko boye ya kadogo, jo moko boye dès le départ atikala ko ata bolamu azwi, alobango ata te. Mais lokola biso tobosana na biso kaka makambo, tobenzi ye. Mais lelo Pascal ayoka soit disant batitre tout leka bakonzi leka mambutu, eloko edérange okati lelo visa nono. Mais bato bazwa akizo babi moto okopéraki na moto ya 16 ans wana oyo atraquer yo robo. Moto anini? Oyo apesaki 300 $ po aketika passeport abe eza je na yo na sud. Mata so eza je nanga sikoyo wana alobi lo te, tozoka sikoyo na ndenge ya kibandalunga balabala. Kasi so eza je nanga, j'accepte. Oyebi pourquoi nako accepte? Mais sikoyo naota sikoyo take fanatique, mais fanatique moko arrive, fallait un jour amema ye so mabe ekomeli ye, akoka olala te. Sikoyo amoni jo moko bokimeli ata visa na mbangu te, bamati ola arena. Mais lobo otelemi père de famille mpo oyeba vie, ofandala kiti mo boye mpo manque fallait respect ado ezanga nga tolasala ekopa na babotoli passeport. Wana aza kodame siko bafungoli yanga siko moyete nabi. Ofete mission. Te, naofete mission te, naofete 85 mpo alobaki ke non, soki balingi bazongisela biso nini? 85 $. Siko biso sikoyo nga na utilize bato na nga babotolo sikoyo visa. Sikoyo tant que noko ebonga kolela lo te, bongo kangoloka motema. Siko ere oleli fola sepela mpo nga moto napesa prophétie. Siko kokweya na yo souffrance lona efa sepela. Masudi. Kasi abokila eloko babangela mpo tunanga mission yango nokasala boye. Akoporte plainte. Aporte nga plainte. Okati passeport. Obi. Bokati bavisa na kati ya passeport. Mais kasi aya preuve alakisa oyo bakatisi na bato yango. Ere nga nazalaki associé, tokatala miso na ye na kaka sa avant bando porte nga plainte, abaki fa kela memelinga, kela memelinga, aporte na bato ya memelingi plainte avant yebalanga, aporte na bato abananga. C'est vrai, bialusa oyele wana ndo acomprendre ifa banano na memelingi. Esika bapesaki rendez-vous. Place bapesaki rendez-vous, kilokosola ye de emonana kenda bajo baa bato ya nzala, osutukili oyo ba 1000, osutukili oyo ba 300. Mais ok, wala or wala babani wala diamant. Wala diamant moko. Argent. Wala diamant moko osutukela argent. Mwana wana yorobo, nga kutu masudu akoprouve nga te. Nde bayelaki stratégie ti kapo acede ti mpo apesa passeport. Nga lobi la banda nini, nga banda. Olivier nde oza motu moko obengaka na passeport esika eteli bona apesa visa ya Canada, okei na facilité. Te, nasalango te. Kasi nde bayelaki stratégie ti. Te, eza stratégie te, eza kilokoso. Fanatique mo boye amoni kaka non, ah, oblesse Michael Jackson na Congo. Po fala Michael Jackson na Congo. Ah, donc teselo Michael Jackson na biso, ok, kitoko te. Ata ngai moko mpe so nazali na occasion na ninga nasalango mpe yoroba bongo, eteya bato. Gloria, tokozala bato ya babantu meke ingratitude ekokoma ntina niveau te. Bayoroba baa bato bakati rétroviseur, omoni voiture, donc akati rétroviseur, akati na rétroviseur, akati, atali ata nsima te. Yoroba, combien de personnes atraîne na bango? Combien de bakonzi oyo atraîne na bango? Schengen wana ezala nango kaka na 24 ans. Avenue Pierre Monele. Ezala nango wana. Ex novembre. Mponi bakenda te? Bango balibéraka bakadogo. Yango nalobi loti soit disant nazaleka baya, nazaleka baya, nakendaka na choke boye, nazongisi boye, mais efanda nango wana boye, efandaka wana. Masudi mpe idée Schengen ezalaki mpe te, peut-être ezalaki mpe idée ya bokula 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 bokula. Mais Nzambe ya mawa oyo atouche motema fali peti na ngai ya mambo ate yo, faut kende tout droit, ozonga, ozonga. Soki otikala, ye dépendre na yo te. Gloire, na ndenge mabe te, émission etikalaka, je préfère na retirer mpona gagner lipamboli na nga ke lobi la ya boye. Omoni, omoni, omoni te, gloire te, losala te. Sikoyo robo lelo komilo partout, oza na eloko oloba, nasengaki pardon te, yo moko bato batino te, nasalaki boye te, nasalaki boye te. 85 $, salaka démarche ata États-Unis. Ok, lokola Schengen baopimele, asalaka démarche ya États-Unis, tondimi ye robot. Gloria, naza balabala. Nayebi kasi. Gloria, oyebi nini? Tofandaka vraiment boke, vraiment boîte, otali vraiment oyo azoloba vraiment boya, nakutu na posa nayebisa taki ngani te, nga moka ifola régler na ndenge na nga entourage na nga, nafanda na bango bato ya mayele. Ngazala na vie Ngambe, Ngambe Trifo, surtout bato tula bandele baoye biso vi mwa mbi nga tofanda le topemala ye par rapport à idéologie ya mboka de tout comme mpe Yorobo r azwaki visa na mama alobaki po tokende wana na bapasseport te. Yalo bato babosanaka balakisa biso wana, balakisi babombi mpona prese. On dirait tata mwasi moko mpe akokanga. Akokanga obe nini? Ombe mwasi akobundisa kati. Ndenge ezalaka kaka deya na biso jino oyaka asalela biso vraiment groupe na biso. Biso tout tokutana na aéroport. Bato bapasseport, bavisa. Biso bato bavisa, biso tout bapesa biso vraiment aire, tokutana na aéroport de tout comme mpe soki vie na nga azwaki makambo wana, aconsidéraki yango visa lo tomona yango te, tomona yango te, tomona yango mpe talali yanga akende biso mpe pai moko te. Tobenka Olivier Chava ndeni bimiseli passeport mosusu ya vierge yango ozwa, mais vie vikeka motema monene te na bi presse ye moko. Wana mpona nani? Mpo na Yorobo, kasi ne tolala bapasseport te. Soki ezalaki keno abino ka bapecho abandali ka boninga kaka kotia bato mosika. Ok, c'est bon, masuki tokende bongo. Ok, c'est bon, passeport elala akende biso lipai moko te. Charlie Prince soki aye azali alakini ti place ni atamboli te, place ni baemeli te, mais soki akozwa message oyo frère na ye Masuda opesi, tooblige ete azalaka ya biso, azala ya bato tout, mais yebaka place nini ofanda, place nini nakoloba ya mabe, mpo mboka ekóma na mboka ya enregistrement. Nayaki nasala boye po mpona po biso, mpona po wana biso toyebi yango te, po bato tu bakoya Prince, Charlie Prince azolobela nanani nanana, eportele mpo eloko te, eportele eloko te, azalaka afale. Donc si réellement soki prise Nzambe asali Prince asambelaka etuti prise, bienvenue na ndako na biso. Imaginez-vous dans le luxe le plus absolu, au cœur de Paris. Bienvenue chez Lucky Passport, votre service de transport en van limousine avec chauffeur, champagne et snacks de qualité. Détendez-vous dans notre van limousine somptueusement aménagée où chaque détail a été pensé pour votre confort. Des sièges en cuir spacieux, un ciel étoilé raffiné, un écran TV dans une atmosphère intime et élégante. Profitez d'une sélection de champagne fin, accompagnée de délicieux snacks gourmets pour un voyage inoubliable à travers la ville lumière. Que ce soit pour une soirée spéciale, une occasion professionnelle ou simplement pour vous faire plaisir lors d'une après-midi shopping, notre service VIP vous garantit une expérience exceptionnelle. Avec Lucky Passport, bénéficiez d'un chauffeur professionnel, discret et courtois pour vous conduire en toute sécurité et avec élégance. Réservez dès maintenant et laissez-vous transporter dans un monde de luxe et de raffinement. Lucky Passport offre également un service de covoiturage Paris, Bruxelles. Besoin d'un passeport congolais dans l'espace Schengen en toute légalité? Contactez Lucky Passport pour vos démarches administratives en un temps record. Lucky Passport, votre partenaire de prestige pour des moments inoubliables à Paris et vos démarches administratives. Voici le salon de coiffure FM Coiffure à Saint-Denis. FM Coiffure est ouvert 24h/24 du lundi au vendredi. Voir sur Google Maps. FM Coiffure balobi salon ezali si rendez-vous. Salon okutana na bato ebelebele te. Salon koya te ke yo embriema awa basalaka midele nyonso. Donc midele pene olingi mwasi no abima kitoko. Yo bando bana na mwasi ozolula ye susu te, akomoleko nde akomi tata mwasi na bino ndenge mama leki nzoka mwasi na yo siko mpo akoma kitoko awa. Yo mpe mwasi omitiki ndenge wana nde oza na guerre non. Mobali fa mona oka kitoko, fa mona oka bebe siko mpo okoma kitoko, mpo ozonga lokwa minere, mpo ozonga lokwa ntango oke mpe na première communion kokula awa. Salon bozomona oyo salon FM, boya ebele, c'est rendez-vous, bocomprendre. Donc awa kitoko, baokanga suki, baosala manzaka, baosala basile, baosala midele nyonso. O modele omone pa Rihanna ntango alinga kweya na podium eza awa. Donc deux fois te awa précisément na kati ya France, salon oyo boya soko outi partout, même le 15 février ntango concert awera na Grand Arena, bato nyonso baya kosala suki nde awa. Bato bouta baparci par là, boswisa motu te kote moko oza na besoin kutani te. Ntango ofandi, bapio na te ya komela, bapio na livre ozotanga, bapesi yo na makambo nyonso si rendez-vous. Numero yango wana ebimi, adresse yango wana ebimi, Sankara de Kunta. Basalaka bato ndenge nini? Au secours! Bazweli nga mikano nzambe oyo, balobi nakobonga te nzambe oyo, wapi yo e, wapi yo, wapi yo e, wapi yo. Olapa nda yo loba okotika nga te, olapa nda yo loba okotika nga te, naleli ye nzambe oyo, naleli ye nzambe oyo, bakongole baleli yo nzambe oyo, baafricain baleli yo nzambe oyo. Le number one du fret aérien, fret maritime, Global PM Express, pour l'expédition de. Papa, nini? Papa, nini? Ah, na bando bele lo banda kuna ti. Oh, eh, omoni ntango olekaki kuna na omoni ntango okatisi. Eh. Omoni ba mama moko bazobelela wana bandeko baya bakangisa suki. Eh. Nde biso mpe bato ya ba agence nde tokoma kobelela na Chateau Rouge. Nde namoni na carton elingi eloba ozotinda na mboka ti. Oh, ozotinda na mboka ko? Ah, yango so moyen ezali opesa nga comme ça natindi lelo na mboka. Oza na agence? Agence ya eza nini? Me nga nazokende na agence mpo natika biloko na nga mpo na confiance agence. Papa, so natindi yango ekomi te, bloke nga. Na bloke na telefone? Eh. Me wana tobungani te, eloko nyonso nasaki kokoma mpo tokutani na nzela. Natelemaka kaka. Yo telemaka kaka? Eh, natelemaka kaka awa. Ah, non, heure nyonso oya omona nga. Ah, boye te, nga naza na motu natindaka Global Express epai ya Patrick Malwavengi Baoba assurance ya libela ko. Papa, naliesa bana na mosala oyo papa. Na mosala moyibi sala nini? Papa. Paris 18e arrondissement. Patrick Malwavengi ye Global Express awa assurance ya libela. Bon, papa, awa eza nde nini awa? Awa ezali tozotinda bakoli ya avion oyo esalaka 2 jours. Toza mpe na fret maritime. Bafret ya oyo ya avion yango tobengaka fret aérienne, esalaka 2 jours. Totindaka na trois pays ya Afrique centrale: Congo Braza, Congo Kinshasa na Luanda. Na Congo Kinshasa toza na commune ya Njili, toza mpe na commune ya Kalamu. Toza na A45 avenue Bongolo na Matonge. Global Express totindaka bamituka na nzela ya mai oyo ezali ya bato na baconteneur livré directement na Kinshasa. Totindaka mpe bacarton, tokosan charge na douane, makambo nyonso. Yo oke récupérer voiture na yo na Kinshasa ndenge barécupéraka carton. Ke na Angola tozali na Palanka, toza na Mabor, toza na Ojaenda. Na Brazzaville totindaka na Point Noir na Brazzaville. Global Express li akomi na Chine, na Turquie, na Afrique du Sud. Babureau na biso eza wana oyo place bato bazwaka biloko ekomelaka. Omoni e? Nini? Ozongi maboko pamba ti. Kasi mpo natiki yango na Global Express. Ah, otindi? Natindi ko ndeko toloba boye, bazobenga nga, bazwi déjà vitesse oyo wapi? Oh papa, oza na bacontact nango te ya agence yango? Naza na bacontact nango. 25 rue Léon, Château Rouge. Chez Patrick Malwavengi, erataka te. Global PM Express, agence ya fret ya mboka na biso moko. Kisalu. FB 100, le spécialiste de l'événementiel. Pour tous vos événements de qualité, par des professionnels avec DJ, équipement, projection de lumière, feu d'artifice, fumée lourde, rideau LED, gâteau d'anniversaire avec chariot magnifique, service traiteur à la demande, piste de danse, proposition d'écran géant, photo vidéo, des caméramens spécialistes, des professionnels. FB 100. Hello, bonsoir à tout le monde. Bonsoir à tous les vrais vrais des Gloria Olangi, la méga star de la presse congolaise, une américaine cœur de Congo retrouvée en France. Merci à tout le monde. Aimez, partager. Vous serez jamais déçus. Nous sommes déjà là sur votre émission Le V de parler. Cette émission, je le dédie à grand maître Pamé, le maître restera maître à lui, c'est choisi ma tata. Respect à toi. Merci à mon vieux chéri, mon grand frère de tout le temps. Il y a Jojo Ngonda Imen, la taille avantageuse. Merci beaucoup pour tout. Pourquoi pas aussi avec Gauthier Mascotte, génère de banque, Mboka, Bato, Bamame, Milinzemba, tous Pepele Ambetolo. Merci aussi à Yaouli Mouchen Code Monzali, Obongo Nanga Code. Ah. Meilleure agence César moko na Kinshasa pe na Poto, rue Marca 231 Victoire à 55, lui c'est Désola. Désola, mon agence privée assure. Désola, je te salue là, tu nous suis. Désola. Je s'assure, rue Marca 231 Victoire à 57, Ordi Paris 20e Simbelanga Paris na maboko. Saladette na tita nzamba bilamba, respect à toi Papi Kaimbele boss Blanchard Kabanga ya like makengo ba voiture belebele. Mwasi ya pembe de longue jambe taillée bombé, mwasi ya mbongo lu c'est pas ça, c'est Mukendi. Respect à toi. Aujourd'hui, c'est une émission spéciale. Bonne année à vous tous. Mes jaloux, je vous aime. On est en 2025, mes jaloux. Bosouffrir na ya kozanga nga connaissance, bobetaka lisolo na nga te. Mosi na kobeta masolo na bino te parce que naza na tani na bino te quoi. Bozwa baor, badiamant, bozwa, mais nga na kaka Gloria Olangi, je resterai Gloria Olangi. Lelo et émission moko spéciale, on va en parler pour faire plaisir à tout le monde balingaka biso. On va décortiquer avec la personne nakoyambela bino lelo. Ah, babi prophète. So moto alobi likambo oyobaka, naobenge prophète parce que alobaka esalema. Tokodécortiquer ensemble, tobamambo ebele ensemble oyo akoloba. Bosouffrir na matoi na bino parce que ya makambo ya solo. Si grâce ya kazi derrière la caméra na biso, Gloria Olangi reçoit pour vous Olivier Masudi, prophète Olivier, master nanga moko. Glo Olangi, ami de longue date. Bandalungwa. Ne tombera jamais. Bandalungwa, Glo Olangi. Bonne année. Merci pareillement, ami de longue date. 2023. Janvier mpe kaka oyebi. 2023. Ezalaki 2023 ya janvier. Te, janvier. Concert boyaki quand? Non, toyaki novembre. Nga c'est que janvier 2024. Ouais. Totika nga na zemi ti Olivier Bosani. Natikaki okutu petro déjà aza mobulu. Te, oyo abeya libumu. Oya libumu. Tomona ya 2023 mpo nga boti na 2024. Wa 2024. 2024 ezalaki lobilobi ya. Non, ngona tokota sikoyo ebandeli ya 2024. Mpo nga boti na décembre 2023. Voilà, boni? Pepelen, ami de longue date. Ah, Masudi. Kolomboka. Nayebisa o un mot à dire à tout le monde na biso kobala bamoni mpo toko décortiquer le mambo ebele. Olivier Masudi. Ouais. Balandaka vérité oyo tosala tout de suite, toyoloba makambo to esalemaka. Leka yaya. Leka yaya, toujours leka yaya, mwana yaya, mama na biso na bafana oyo abotela ya biso bana to ya kitoko. Napesi mbote, napesi Sedaka mbote, napesi Shisha Mabwana mbote, Persi Mabwana Bunker Bandalunga napesi mbote, président Marco Bandalunga mbote, napesi Gare du Nord mbote, napesi Lemba mbote, nabengi bato tout, napesi bango vraiment mbote oyo baolanda biso. Voilà, opesi bango mbote. Olivier Masudi, expliquer so no badéfinition. Baleka yaya baza basorte, baleka yaya baza combien? Parce que tout le monde amobengaka nga na aleka yaya, nga na aleka yaya, nga na eleka yaya. Expliquer biso nano, baleka yaya baza banani na banani, baleka yaya? Bon, koexpliquer leka yaya banani na banani, na koexpliquer. Te, bato te ekoma bato ya ba 2024. Te, nga na miloba nesi personnellement, nga leka yaya, yaya ayebi papa na nga, ayebi mama na nga, ayebi bandeko na nga, en plus isu Bandalungwa famille. C'est pour cela lefona mibenga leka yaya. Ouais, zala mibenga leka yaya na ntina, donc naza leki, naza mwana. Oza leki, oza mwana. Voilà. Olivier Masudi, aujourd'hui Fally Ipupa accepte makambo minene na monde ya musique. Fally Ipupa, depuis bino boya na 2023 jusqu'aujourd'hui, Fally abeta baconcert ya minene. Fally Ipupa, ata moto moko abi onzari Fally atikali kabeta so abeti Stade de France, babeta na Lula, parce que approuvé biso de quoi il est capable. Point de vue na yo par rapport à ça? Waka ndenge olobi ti abandon depuis la droit chemin, tokonte kaka te mambolo ba 2023, totala parcours depuis 2000. Je parle par rapport à baprovince. Non. Nantes, Lille, ça veut dire, c'est pour cela loninga naloba loti parcours ya motu baénergie ya motu, il faut otala source, place auti, c'est-à-dire abanda nango départ droit chemin ti lelo toyela 2025, c'est-à-dire yango tous les bafani na biso, bana na biso bawarrior, bawabikeno Stade de France oyo kasi tobeti ondele fa pema, totala siko événement nini oyo tokobimisa la Lola. Te, la sens que no fa pema ti tomo préparer siko calendrier mpona eza boye topemi ti tomotala sikoyo Stade de France. Yango na oloba sikoyo e mpe tobeta Stade de France, sikoyo faut topema, totuna obeta côté ya Ange Gabriel, toyeba te côté ya Moïse, côté ya Abraham, mais faut totalela sikoyo calendrier na sika na sens wana. Faut tala calendrier ya sika. Marie Masudi, bato bakomituna, bato baza vraiment na motema moto moto mpona koyeba date yango eza mokolo nini. On dirait date ewumeli, ewumeli. Bato bakozela, bawario vraiment baza impatient kobimisa, bakozela janvier yango ezosila déjà, bakoloba ke février ezalaka mpe ka na 26, soki 28, soki nini des jours. Te, eloko koloba na bandeko na biso, bafani na biso, baza vraiment motema ya kokita. Mwana bango, musicien na bango moko ya bango alinga mingi. Ça veut dire aotila tournoi makasi ti sikoyo akobetela batournée Afrique, kozongala ye tolance. Maintenant, si nga la souhaité vieux faut aider, imagine déjà. A aider. A aider biso bafani, mpo nga solo osala misolo na mitiaka te, nga la petit, donc nazala bouche bée ya oloba ondire mpe naopropose etake fanatique. Fanatique, oui. De oyo nakolinga Stade de France, oyebi ke tobetala hiver. Tobetala hiver sikoyo, olinga mpe mpona plaisir ya monde entier oyo ekoya vianiatela biso, yanga tala ete nasengi vie lanongo vraiment sikoyo otanke pire petit. On dit eza concert ya liboso ya Fally na été, hein? Babanda 2023 jusqu'à 2025 na ndenge ya nord. Ouais, na ndenge ya nord, ndenge eza. Donc naosenga vraiment etanke misala ya biso tolingaka, biso bawarrior, tiela biso ngola ete eke biso bien makasi, tokata bakilo, tolata mapapa, faut eloko ya barbecue. On dirait eza baconcert, tout est quoi, ekelo barbecue tansi moko akoya lelo mo boye elembana ndenge ezalaka loka lekelanga Sara Kanga auta Belgique, alati elo moko elembalemba, toza wana leka yaya roro, toza wana kaka topemi kitoko. On dirait eza l'événement parce que l'artiste Fally Ipupa akozala garçon ya liboso auti Kinshasa, né, grandi, garçon moko ya makelele. Toujours na Stade. Te faut bosala ndako, tozala vraiment fier, tozala vraiment fier nango, tozala fier nango. Omonteke so Fally le roi Atete de bala lobi dernièrement so po andimaki Fally aleki bango, fa beta Stade de France, atonisa lokolo ya Maître Gims. Na ndenge mabe te, excuse nga. Oza libre. Maître Gims azali prêtre mpo na nga, mayebiki e Fally mpo na nga ali prêtre, mayebiki e Fally de ere tosola baémission na ndenge mabe te. Moto mosusu mpo azwa vie be mpo mwasi mo alingi efa abetaka nkombo ya Fally, parce que bato oyo place balingaka batya Fally la bango bayebi keno oyo aza prêtre. Mamu na osola oyo eza bandalungwa shisha mabwana yebi mamu na oloba, comprendre. Donc komona moto awuti ndenge ozoloba la maya makelele, ayela mboko France, asimpose na bandako la bango, basi na bango la bana bango baoyoka. C'est-à-dire ata ke non polémique ana, il faut to arrêter yango, s'il te plaît, ke lokola nene kwana te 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 te. Fallait après te toala tante tokosala mampo to bando prouve bato baosala mampo to prouve, tomona victime makambo na bango. Biso toala tante ya prouve bato mpe toala conquéra te. Bozalaka conquérant te mpo boprouve bato. Olivier, lelo oyo c'est comme si le nom de Fally dérange les gens, même na bato oyo Fally asungi lelo, c'est comme si kombo Fally komosala bango na mabe na matoi. Nayebi te point de final. Gloria. Nayebi mpoka nango toli bo tokóma na esika tolingi tokóma, eza mwa ebandeli. Gloria. Masudi. Ndenge toza bola ndenge mabe te, toala basere ebele ya bajournaliste ya bavie ebele, mais yo oyebi place nga lauti. Ouais, ça c'est vrai. Oyebi place nga lauti. Gloria, oza sur trois voyages oyo ya poto, wasi bato basepela nanga te, tomitya ndeko langa ti wasi bato basepela nga. Masudi akoma oke poto, Masudi akoma vivre bien, Masudi nini binemi kaka ezala parce que yango te koarrêter nga kela asala chemin elanga 2025 te. Mposala bango eza batalaka biso la miso ya kala, miso ya sika nde edéranger. C'est pareil nde mona Fally, place awuti baosepela, mais place aokende baosepela nango te. C'est normal que faut déranger bon. Na bato Fally apesi vie nde tolobaka. Nalobi e moto oyo apesi nga lopema la bomoi, batrahiraka epa badisciple na ye, maboya bango te. Avant mpe batrahir, azoloba leke yo okoteka nga, yo soso akolela trois fois esalema, maboya bango te. Bosikoyo kaka motu loko a Fally, bamabe bosali azwa avance, elo ya mabe ezokomeli te. Nzambe asungi 2025 oyo tozala ye, akoarrêter te, akende kaka liboso. So bolandela makambo wana, Gloria, oedala oyo esu bato te la vie, otikala koaider bato te. Voilà, otikala susu koaider bato te, comme on dit. Olivier Masudi, Olivier, eloko moto mwa ebisinga bozalaka mibale ntango likambo ekweyaka ma yo nzela basova yo, c'est parce que la personne akosela makambo yo, basova yo, mais moto wana akwa na mbemba moko ti lelo. Bato babi soki ta fala kolimbisaka bainnocent ya mosika, pourquoi pas kolimbisa ye, bosengela ye pardon. Là je parle à ton frère Fly Nsang 23. Ekomi vraiment kodéranger bato na bakende wayamba bino, bato babema Gloire asengela, basengela ta Fly mpo eza bandalungwa, c'est vraiment une famille, nous tous. Bozalaka na ye na likambo yango nde balobi, nayebi te so bakosoli makambo. Là je vois directement le boss Jofa ma Winnie, je te salue. Merci à Naomi Muchi. Naomi Mouchiki, papa. Mouchiribara. Mouchiribara, pardon, je te salue. Merci à Titi Boana Congo. Merci à toi, Percy Mabouana. Je te salue à tous ceux quelque part de la part de Gloria Orlando, la méga star de la presse congolaise. Gloria. Oui, Olivier Massoud. Oh là, solalo. Claire. Ouais. Bato tous les bazwa peut-être occasion. Ouais. Omonga déjà nini aza bola à l'école, la formation ya blague te. Nazala déjà na baprêtre lokwa. Nazonga na ndenge ya miziki. Trésor Mukuna, les valables. Valable. Lelo sikoyo akoma pastoral. Donc à tout moment abendanga kaka litoi ya koexpliquer réalité ya miziki. Na vie, faut croire na moto ozala ye. Olanga kosala erreur te. Na bi par exemple, na trahi Lorette compression mpo nabebana na Feza RDC, na kosala ngo te. Comprendre? Mais pour te dire, eza bamusicien tout oyo peut-être bapianga mbote, bapianga mpona valeur na apetya Fally, mais nakosala eloko mo te oyo ekodéranger vie na nga ou bien place naza te. Nakosala ngo te mpe mama noningo expliquer nga, nayebi yango te. Les gens disent qu'il y a beaucoup de pardon, c'est vrai. Kosenga pardon, oui, eya problème te. Aza lekila quartier Mambutu, bato okutu. Soki otengra abimi. Bato okutu tosatanda te ya koaider bo oyo aza lekila ye. Pourquoi pas tosengeli pardon? Mais pardon soki esengaka nini? Yo mo mpe mutu, il faut pema te kotola tambola ye mabe na la posa te. Labengaki ngani ke ngani abengela nga mona affronter. Akoma kuna ndeni parce que ba barrière, oyebi ke so olongwe déjà, il y aura de limite. Mais Gloria, orchestre la biso ou bien ve la biso, namonake aza meilleur discipliné ya vie. Biso tu twala bambeba kelabi amoto so na bino alandela nga likambo esimba te. Mais yo mo vraiment se sacrifier po ere okende pa motu, il faut kende avec invitation. Ere okoma okutela bavie la biso oyo baya la porte ya sécurité likundi protège vie nanga bubu liyondela bato tu baoloba feti feti ve. Babe anniversaire. Faut prouver bato ke nga nazala ala yo ve ata la entrée porte la fanda bacomprendre ke nga nazala ala yo ve nanga bubu liyondela po tout le monde ezala vie nanga fala yebi ke nazala ala yo ve. Ata la place ala kwe baprépare nga place. Donc tokuta bato ya sécurité na biso baza wana nonse naza libanda. Soki mpe na ye ya surprise, bakotisanga te. Nayaka na matoi so voiture edémarre ve tutanga ve tutanga ndenge nasola lo ve oyo esi elekaki elekaki oka mwala yo 2025 mabe ekomaki natambolela baloyenge na bainfluence ya mambutu. Luka place na motema lo olimbisanga ya démarche na nga te. Komisele message asala démarche na ye paza papa social papa motema monene asala démarche le esalanga bien. Parce que komona bino nde bona mikili boye, ça vous dérange pas? Omonaka aza na kibi, boza na mikili. C'est normal, il faut déranger ça. Nde bozalaka ensemble. Mais c'est déranger ça. Il y a trois fois Paris, trois fois Paris na okota la boîte la paye bouteille yo siko fani na kuna baexpliquer ke non Masuda oti poto te lokuta mabe te nde naza boye. Jemba kati ayaki poto, nga atikali te du nayanga na miboma. Mpo nini? Te nanga nakoka te. Mutu na chance na ye. Problème ya chance te, mais osenga mpe fla ya miboma. Te, pour te dire, olinga naloba lo ke non de fait pousser vraiment ke non azonga nde mbangu mpo akosenga pardon. C'est défense peut-être ya yo osaka na babilo mosusu kotali sikoyo ke non ya droit mpo oyo osola lo ya droit boye nza sans défaite yebi nga la ya droit petit prise siko vie ke non te glola okoka te na babain oyo nayaka kaka moma hiver naki nazongela ete te nakoka te. Pardon, to continue, pardon, pardon. Voilà, donc ça fait vraiment moi, c'est une famille, donc vraiment c'est la famille, donc ça fait moi, on n'a pas de choix. Olivier Massoudi, yo yaka na baprophétie kaka chaque fois. Chaque fois il a biso baprophétie. Ntango olobaka ke yorobo ingratitude te, oyokaka mwa rumeur moko boye déjà, parce que on dirait elobeli na yo déjà nde bapeniaka yo, mais bato bayokaka yo nde te. Ozoganga, ozoganga, bato baotia oka te. Oganga ma fils de Dawid, bato baotia oka te. Et pitié de moi, babe alongba eloko esalemi eloko natili oyo bato babengo na babengo prophète, prophète babi Olivier alobaka na ye bamonako nzele jaloux mwa mabe olingi ka falaza ya bino moko. Ntango omoni eloko wana ekomaki, bato babengaki baloba noni ntango oyoka abi visaka ya 80 $ wana? Gloria Olangi. Oui, Olivier Masudi. Bato bayebi nga, bayebi so. La profité mpo lapesa velanga Fafa Chindai, parent français, motema ya mami Obengo, moto azolatisa bato. Ozala mposa Gucci, Dior, olipapa moko ya veri ya Chine te, oluki ka mami Obengo na TikTok, omona ye ya ndenge apoto. Nga na grand frère na nga, napesi ye mbongo te. Uwe Chindai, babengaki Emmanuel Chindai, grand frère na biso, atinda etila Maroc mpo ya poto esimba te. Ndenge naloba lo boye, aza kini place nafandaka epa grand frère nanga, epa bato te. Na poto esika nafanda, na poto nakitela epa grand frère nanga. Gloria, nafingi te, oyebi bato na bato ne bayela nzela poto, nzela Turquie, nzela Grèce, misusu bateka bapale, baniata bango barefi, misusu, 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 misusu esimbi te. Gloria la mutu engo oloba teka makambo vi asalaka, nga mpe peut-être la d'accord nango te. Ivena Efanjo. Efanjo, nalobi te ke la d'accord nango, mais naotalaka, ah, place nauti, shege moko boye, bakwayala ye te, voyou moko boye, nyonso tu oyo bakolobana, mais vi atali mama wana, tapesi nga asoyebi kende nga laya kaka une fois Arena na orchestre, deux voyage oyo toyebi ke nayaka kaka moto asuka, nga moko. Ntango oyo obesanga. Ouais, nayaka nga moko moto asuka. Sikoyo likolo nango, sikoyo la frontière oyo nakota yango grâce à Fally. Ata mabe so ekomi mo mamu nyonso alo. Belinda konza tirka yebi motema Mobutu na Belinda Black Langola, bayebi makambo eto lokala bango. Gloire, il faut otala baparamètre, omona milene totambola. Gloire, nga la balabala, nga la balabala, nala bamaster na baPatrik Adogola, bamaster na nga bapierrens Mbakudi scénario, ocomprendre? Toala milie, toala bainformation. Oyelaka bino. Oyelaka biso. Bino alobata libanda libanda. Me nga dernièrement awa napesi ye mbote, velanga Sylvain Bh Ntamayeli, elo mobela sepele otela tombola vima telefone, tolabi te boye mpe te. Bino chaque jour kaka boye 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 te telekilanga masudu eza bongo te. Ndenge ozokanisa, labi te ya Sylvain, landelango bien, nga napesi yo information. Patrik Adogo alimbisanga, il faut kala cité kombole. Patrik Adogo. Ah, mon ami. Kaya biso ka moko. Kaya biso ya Kini. Abenganga abi Masudi ya frère na nga. Makambo jeune asala mutu na biso. Makambo nani asala nani? Mwana na Yorobo. Yorobo. Mambo asala mutu na nga. Mutu na nga nani? Nakotaka koma mutu te, bato baza bacomprendre, atala ye mo Yorobo aza na ocomprendre, nayebi te azala abi bavoice eza. C'était mauvais, ingratitude au niveau mpo na intérêt la aza prêt mpo na sacrifier bato. Père viso oyo bopesi ye. Wana Patrik Adogo. Bocomprendre, yakala ata ndenge ezala kobengi baoyo oyebisi baoyo, bon, lokola déjà. Lipambo azala avant yo ganga, Olivier, faut expliquer so molo mo pour comprendre. Avant yo ganga na rep, otaka derrière rumeur. Nazala déjà la rumeur, mais ka ndenge ezalaka sikoyo, problème na biso sikoyo l'orchestre eza nini? Vie so oza na problème nesinga Gloria, tozala makambo yanga na yo, ye tali ye te. Ataka Masudi, bino mpe kaka, bino kaka bolingaka kotiaka bato bamisika ndenge ezalaka na nani nanana. Ok, nazali na ngai na bainformation na ngai na beta, mais vu que Nzambe ayebaka ndenge asalaka makambo na ye, visa tomba mpe ekoka mpe otombe jour mpe mpe nayelanga rep te. Waki rep te, oui. Mais visa na nga kaka balinga babombela nga, mais senga yela ya mposo otali bie bato batelema pembeni na ezaka biso nde basoda la ye, bapeti oti lelo tozala ye. Si si, baleki ya solo. Baleki ya solo oyo totelema yango, moni vela biso ye tozonga, asala biso video, atiango na TikTok, la page le TikTok l'officiel nde nabenga mwana mai, nayebisi nga te tidi te. Na miso ya bato. Na miso ya bato, Nzambe alalaka te, mpo eyo olingo emile motu oyo apesi yo mai, me yeba mpe koto Nzambe mpe osani eloko oyo esengaki esa nini esalema. Oui, bato bakoloba, prophète bakoloba. Eza bamakambo ebele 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 ebele. Ecréelako baproblème te ntango oganga ebongo après? Ecréelenga ndenge nini? Leka bato balobaki oza motema mabe parce que toyoka aza jaloux, alingaka baninga bapusa. Nalobi boye, naza leki ya mpo nasala likambo naa na poso otuna motu te. Mpo yo moto oganga kaka ingratitude. Nalobi la yoglo ya la bandeli, naza leki ya yaya mpo nasala likambo la orchestre ou bien libanda. Soki eza intérêt mpo na vie na nga, nabi te mpo na orchestre le mpo na vie na nga, nga vivre mpo na vie na nga, mpo na orchestre te. So eza intérêt ya vie na nga, naa na posala benge te. Aoyoka ngo atala émission bela voice vie azala mayele ekomele petit na nga ti asali boye kitoko. Nga azala na bapate mokumbi, naa na bachristian mokumbi, nazalaka na ba Arnold Mukenzi, tosolola Rikilumbule baro coach te basudi eloko efupa osala eloko efosala nataka ekenda tosuki wapi, tosuki wapi? Batrésor baya bo bayebi makambo, babili bayebi makambo, badauda bayebi makambo, batrésor pembele partout simba TTC, mes condoléances la ovie na ya Belgique tokutana. D'accord. Die baseka abenganga abi te Masudi, il faut bosoutenaka vela bino badie baseka bayebi makambo to. Siko Masudi, après wana bozalaki be na yoro bosololaka marié Patrick Kadogo ayebisako makambo yo mpo obetiako na miso ya bato ingratitude te. Après wana bosololaki. Mais repi moko boye kutu soki na atako ozala témoin na nga, toyenga tobete déjà nga la djemba. Avant ya poto. Avant ya déjà poto ya baide kutu ya bavisa te, po déjà nga déjà na ndenge mabe te, atika déjà osante te. Bosolola te. Na te bwala choix te, ayaki epa prise bon soki abokamata botie à l'aise nini pour biso balabala gloyo oyebi na ya bwa tiola koti, na ya bwa tiola koti, na ya bwa tiola koti mosusu bazala balimite mpe baoyo bato basalaka bafingaka basoyo vraiment tofandela yango tofinga te, toleki motaka keno na ndenge na ya orchestre na biso. Etambolaka te. Etambolaka te. Nga asala émission moko bakanga ngo epa Vincent Chulis mpo na tout abordir babenga te, fo bokanga. Namona baorchestre moko boye baopermettre baofinga na bango bayaya bato baza l'aise, mais oke baye te bamasudi mpe bakokoya totie vraiment kibandele makambo mpe tokenoka bongo. Tokutana après wana, tokutana tosolola normal, ese bimi osala ese bimi na après ah akomi okende boye kitoko yani tokomi lelo mais maloba échange. Mais bato baosenga babi eza visa na ye, fallait abengaka bapesa visa eloko deja opesi motu soki azwi problème, tu peux intervenir te. Point de vue na Olivier Masudi? Mais je crois pas Fally moto asali peut-être baconnerie wana. Kointervenir po visa eza nango. Te, eza non Gloria baintervenir na moto oyo azo net, oyo azo net okosala intervention. Lelo naomona na bapage ya baTikTok lelo baotake bato mosusu batiaki na baerreur babilobaloba ndenge ezalaka nesi nga so passeport nanga ebungi, oza obligé vela ngai faut intervenir mpo na alekelelaka maboko. Pembe. Pembe oloba oyo tu oloba. Ozalaki choqué omona basorti. Gloria, na ndenge mabe te, ngai telefone na ngai lala image. Ya nini? Ya image ngai Virus Yorobo Gautier Bilele, petit na biso ya musicien nani? Petit Fali. Te, petit Fali te, petit na biso ya ministère s timu tomemaka boye kombo lekimi ngai napesi papa bango mbote grand mpo ete Patrick ngai la ofilme Yorobo vie aoloba ifo akende nini? Schengen. Non, asala organisation ya matanga ya ndeko le oyo okufa Yorobo. Bopesa ye mbongo te. Nazala ye na marque Isla Noire. Alobaki nalembi, eza nini kosenga mbongo na bomi ye. Cancer ya libele. Leki na ye wana. Leki le wana, il faut que non asala makambo tu ndenge ezalaka mise en place, asima nzela asa nini akende bula eso oyebila ndenge ala babe te. Biso tovoyage na bambongo premier potola biso ya blaki te. Mobutu moto apesa. Te, Mobutu nano te, po billet pasi na kofanda na poto pita na bapasi na vigo billet gros passe prise napesi vie nanga Patrik Bakala gampo ete merci na oyo tosalaka mama no yo yebi oyo atiaka orchestre kibien biso moke vraiment bobengi na motu mo ndeni fola paye billet. Okoseli Fally makambo. Il faut payer billet okekala mwa. Eloko la yango, mais nyonso tout. Basalela bino. Naloba lo nyonso tout. Bamisusu mpe babenga ya Wele Mosheni. Ya pas de problème pour te dire, nga balo obenga vraiment que no fan vraiment boye en baseke oloba mpe to ngai oloba yango remporte Sadam, oye vraiment bo obandi kodéranger camarade la yo José da Costa, José da Costa mécanicien, aleki bamécanicien tuya ata avion aosala alongoli moke toyala balar parce que motali opemi vraiment boye. Ah, jo moko boye ya kadogo, jo moko boye dès le départ atikala ko ata bolamu ya vie alobango ata te, mais lokola biso tobosana na biso kaka makambo tobenzi ye. Mais lelo Pascal oyoka soit disant na batitre tout leka bakonzi leka mambutu eloko edérange okati lelo visa, non, non, non. Mais ce que eloko edérange visa te, eza likambo ke akoki kozwa visa mosusu na Schengen te, parce que le visa là, c'est collectif. Si. Yo pesa exemple, soki passeport ebongi lelo, oke na fallait obengama moko Schengen bazongiselo. Non, en fait fallait obenga na ndeni nakokende na badossier tout, mais bila nakoloba na ya lokola visa ya famille, voilà, c'est à dire il faut babenga numéro 1. C'est Fally Ipupa. Si, mais Yoroba tombola telefone kasi abenga. Yango sikoyo eza likambo sikoyo ke Yoroba okangama na kini des années, so visa eza ya 5 ans osala. Yango nalobi kasi te atombola telefone abenga vela ye. Mais bato bazwa akizo babi moto okopéraki na moto ya 16 ans wana oyo atraquer Yorobo. Moto anini? Oyo apesaki 300 $, po aketika passeport abe eza je na yo Masudi. Mata so eza je na nga, sikoyo wana alobi lo te tozoka sikoyo na ndenge ya kibandalunga balabala, kasi so eza je na nga, j'accepte. Oyebi pourquoi nakoaccepte? Mais sikoyo naota sikoyo etake fanatique de fanatique moko pa arrive afali un jour amema ye so mabe ekomeli ye, akoka olala te. Sikoyo amoni jo moko bokimeli ata visa na mbangu te, bamati ola arena, mais lobo otelemi père de famille mpo oya bavie ofandala kiti mo boye mpo manke Fally respect. Ah, mais so ezanga la osepela, so vraiment babe ezanga glo ezanga nga tolasala ekopa na baboteli passeport. D'accord. Ngai. Yango ofetelaki yango champagne? Te, nafetelaki yango champagne. Nalia kitoko wana, napesi mare na nga filo, napesi mare na nga filo, moto ala appartement la kitoko la Gombe. So namoni namonaka Ariette Lieta ya Musa Kansai, sere na ngai Yeta, Yeta ya Musa Kansai, wana aza kodame. Siko bafongole na ngai siko moyete nabi. Ofete mission. Te, naofete mission te, naofete 85 mpo alobaki ke non, soki balingi bazongisela biso nini? 85 $. Siko biso sikoyo ngai na utilize bato na ngai babotolo sikoyo visa. Sikoyo etanke noko ebonga kolela lo te, bongo kanga loka motema. Sikoyo ere oleli fola sepela mpo ngai moto napesi prophétie. Sikoyo kokweyela yo souffrance lona efa sepela. Masudi. Kasi abokula eloko kobangela mpo tuna ngai mission yango nokasala boye. Akoporte plainte. Aporte nga plainte. Bokati passeport. Obi. Bokati bavisa na kati ya passeport. Mais kasi aya preuve alakisa oyo bakatisi na bato yango. Ere ngai nazalaki associe, tokatala miso na ye loka kaka avant bando porte nga plainte, abaki fa kela memilingi, akela memilingi, non, aporte lo bato ya memilingi plainte avant yebalaka aporte lo bato nini amalenge. C'est vrai, bialusa oyele wana ndo acomprendre ifa bandano na memlingi. Place bapesaki rendez-vous kilokoso na ye de emonana keno bajo baa bato ya nzala, osutukili oyo ba 1000, osutukili oyo ba 300, mais ok, wala or e wala babani wala diamant, wala diamant moko. Argent. Wala diamant moko osutukela argent. Mais ezalaki pas que prouver Fally na États-Unis ya boleka fanatique balingaki nga tie ayebeke. Non bien. Fanatique. Non bien, eza non, mais Gloria la ndenge mabe te po mobosala idéologie ya Bandala. Kasi na sens nini ndenge akendele nango tikena kibeta concert? Eyaka po émission mwana aloba lo retire eza te mwana na Yorobo nga kutu Masudu akoprouve nga te. Nde bayelaki stratégie ti ka po acede ti po apesa passeport. Nga lobi la banda nini na banda. Olivier nde oza motu moko obengo yaka na passeport esika eteli bona apesa visa ya Canada, okende na facilité. Te, nasalango te. Kasi nde bayelaki stratégie ti. Te, eza stratégie te, ezaki lokoso. Fanatique mo boye kaka amoni kaka non, ah, oblesse Michael Jackson na Congo, po fala Michael Jackson na Congo. Ah, donc te solo Michael Jackson na biso, ok, kitoko te. Ata ngai moko mpe soki nazali na occasion na ngai nasalango mpe Yoroba bongo eteya bato Gloria. Tokozala bato ya babantu, meke ingratitude ekokoma ntina niveau te. Bayorobo ba bato bakati rétroviseur, omoni voiture, donc akati rétroviseur, akati na rétroviseur, akati, atali ata nsima te. Yorobo, combien de personnes atraîne na bango wana? Combien de bakonzi oyo atraîne na bango? Shengela wana ezala nango kaka na 24 ans. Avenue Pierre Monele. Ezala nango wana. Ex novembre. Mponi bakenda te? Bango basi balibéraka bakadogo. Yango nalobi loti, soit disant nazaleka baya, nazaleka baya, nakendaka na choke boye, nazongisi boye, mais efanda nango wana. Glo efandaka wana. Masudi mpe idée Shengel ezalaki mpe te, peut-être ezalaki mpe idée ya bokula, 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 mais Nzambe ya mawa oyo atouche motema Fally. Petit na ngai ya mambo ate yo, faut kende tout droit, ozongozonga. Soki otikala, edépendre yo te. Glo ya na ndenge mabe te, émission etikalaka. Je préfère na retirer mpona gagner lipamboli na nga ke lobila ya boye. Omoni, omoni, omoni te. Gloire te, losalon te. Maintenant, baninga oyo bamemaki na émission wana bakoma oseka ye lelo. Mais bango bayaki mpona buzz. Glo, omoni eloko tobosala, omoni TV. Eza conseil, hein? Omoni TV oyo, Glo, omoni TV oyo ematisaka. Ekitisaka. Ekitisaka, parce que faut yeba elini okoloba. Ngai chaque jour bato batala statut na ngai nango, olandaka conseil ya veredi. Bailo. Aba nini, mama bango apesi libanga, ayebisi ezwa libanga, obwaka ngo. Veredi ere abwaki yango, atayela nsima. Mama bango atuni: omoni bango otela mona te kwei na nsima na nazo motu to abido evila yo eya lokola oza yo moko, papa te, mama te. Loya baerreur mosusu tosalela ba 2000 ans, lelo 2025 otali keno ah tengo Olivier Masudi mpe fola bota, ah, ifola bala, ifola koma père de famille, ifoni, ifoni, ifoni. Nakokotela babêtises te. Sikoyo yoko bon, lelo komilo partout, ozanga eloko oloba. Nasengaki pardon te, yo moko bato batino te. Nasalaki boye te, nasalaki boye te. 85 $, salaka démarche ata États-Unis. Ok, lokwa Shengel baopimele, asalaka démarche ya États-Unis, tondimi ye Yorobo. Mpo tondima ye Yorobo. Ah, Olivier Masudi, lelo nakosolola nao ya mo esala mpasi ya makambo oyo, mais tomilobela déjà. Mpasi yango eza ya nini? Na futur déjà makambo toyoka deja makambo na présent, tokobanga mpe na futur parce que toyebi. Mais bapréparaka non, Gloria, na kati so te, bapréparaka le présent. Mpo na futur. Mpo na futur na biso. Sikoyo Yoro bapréparaki lobi te. Apréparaki elobi te. Yo obelaki déjà prophète po oyeba, obelaki po oyebaki déjà oza na ba mo ba rumeur. Te, oyebi pourquoi nayebaki? Gloria, naza balabala. Nayebi, kasi te. Nayebi. Yango prévenaki bato. Gloria, oyebi nini? Tofandaka vraiment boye, oke vraiment boîte, otali vraiment oyo azoloba vraiment boya. Nakutu na posa nayebisa taki ngani te, nga moka ifola régler na ndenge na nga. Nga entourage na nga, nafanda na bango bato ya mayele. Nga azala na vie Ngambe, Ngambe Trifo. Soki bato tula bandele baoyebi biso vie mo ya mbi, nga tofanda le toopemala ye par rapport à idéologie ya mboka, ocomprendre? Ozala ala na yo kaniki bokoche bosolola. Bato bakanisaki bakangi baporte, fala pesa bato bavisa te, mais lelo oyo Charlie Prince azoya. Tobanga te na futur mpe likambo ekóma lisusu na futur Paris 20e, ozobanga te? Gloria. Futur Olivier ekóma sujet mosusu, parce que toyoki d'ailleurs, c'est l'information, Charlie Prince aozala na Stade de France. Gloria, premièrement, yo moto apprendre nga makambo wana, mais soki aye, eza kaka lipamboli na ye de tout comme mpe Yorobo aire azwaki visa na mamu nalobaki, po tokende wana na bapasseport te. Alo bato babosanaka ye, balakisa biso wana, balakisi babombi mpona après on dirait tata mwasi mo boye mpe. Akokanga. Akokanga be nini? Ome mwasi akobundisa kati. Ndenge ezalaka kaka derrière na biso, Jino yaka asalela biso vraiment groupe na biso. Biso tout tokutana na l'aéroport. Bato bapasseport, bato bavisa. Biso bato bavisa, biso tout bapesa biso vraiment aire, tokutana na aéroport de tout comme mpe soki vie na nga azwaki makambo wana, aconsidéraki yango visa lo, tomona yango te, tomona yango te, tomona yango mpe talali yanga akende biso mpe pai moko te. Tobengi Olivier Chava ndeni bimiseli passeport mosusu ya vierge, yango ozwa. Mais vie vi keka motema monene te, nabi presi ye moko. Wana mpona nani? Mpo na Yorobo. Kasi ne tolala bapasseport te. Soki ezalaki keno bino ka bapecho ya bandali ka bolinga kaka kotia bato mosika. Ok, c'est bon, masuki tokele bongo. Ok, c'est bon, passeport. Elala awakela biso lepai moko te, mais vu que ka motema monene po mikolo tobenga motema bomama. Wana Fally. Tobenga motema bomama. Nga mikolo obenga motema bomama, senao mbakudi yebi mamu naoba motema bomama, po so oza motema bopapa, papa moto ya rigueur. Ndenge namona esu bana na ndako te, mama ya kaka te, tika oyo bana la yo. Motema bomama lokola na Ketchup. Charlie Prince soki aye, azali alakini ti place ni atamboli te, place ni baemeli te, mais soki akozwa message oyo frère la ye Masuda opesi, tooblige te azalaka ya biso, azala ya bato tout, mais yebaka place nini ofanda, place nini nakoloba ya mabe, mpo mboka ekóma na mboka ya enregistrement. Nayaki nasala boye po mpona po biso, mpona po wana biso toyebi yango te, po bato tu bakoya, Prince, Charlie Prince azolobela nana nini nanana, eportele mpo eloko te, eportele eloko te, azalaka Fally. Donc si réellement soki Prince, Nzambe Charlie Prince asambelaka etuti Prince, bienvenue na ndako ya biso ya Air Viting, toala problème te, Gloria, bienvenue. Nzambe na ngai nyonso belola bato bao bavisa ata écrit mal à l'aise. Te, mal à l'aise, mal à l'aise, mal à l'aise. Baleka yaya. Mal à l'aise, mal à l'aise. Bada mal à l'aise bao bazala ta. Nalobi lobo omoni mal à l'aise nde baza na ya levier. Napesi yo mbote di opera, napesi yo mbote. Mal à l'aise, baleka yaya, bakoweisaka te, ya lokola biso. Olobi awa biso soki ezalaki ke yo jemba yaki otikaki olingo. Te, na nga nalobi na sens nini, Gloria? So otali bien na émission tosalaka, so olobi nazwaka ata na pemi mokie mpona répondre. Biso tozala lokola bamama pasteur Beti Timba Mokuna, motema Trésor Mokuna, mwasi oyo topesela mbongo na libala te. Masudu, eloko osalaki mabe, eloko osalaki bien, pour te dire nalobi nini, biso toya baleka yaya. Nesi par exemple bato bake Côte d'Ivoire, bake bapays Afrique, basipu ya Nzolo Junior Seke, joyeux anniversaire. Bayembi bango. Bayembi bango, edérange ngai te. Bato tu bayebi ke no oyo mpe leki ya yaya nete soso comprendre nga te solo motya nga jour wana nazalaki te, oyo bilango prese ta mpasi nini, nga nayeka le premier, natikalaki naza kosala makambo ezalaki important ya nga lavela nga le premier, mais babatia ya bato ti baprésente bato e namoni Yves Ginit, moto aolatisa biso na baart bapolo mamutu, eza plaisir na nga. Toke boite boye, tosali video, babokuta mpo yango namoni bango wana okopo, eza plaisir na nga. Na profite, napesi masala nga Arzadi mbote, plaisir mpo nini, toza famille, bango baaboye mpe ala ala Paris, todefendre kaka cause, point barre. Bodefendre kaka cause. Olivier, eloko nga na tuna, Grâce Kazala na tuna, boza mpe bato mo bayebi ke ozalaka kiri mal à l'aise, bato mo batie totie bolobe Masudi, Edingwe, bino tu bajemba, boza tellement ebele, bozalaka bato bayebeke bana oyo soki omeki na bango, omona bango. Mais pourquoi vous prenez le temps quand baofingaka Fally na podium, baosalaka biloko, bozotalaka, c'est comme si bozobanga les gens bazoyeba kogérer bino su te? Parce que ya moment Fally afingami, carrière na ye mobimba, banda carrière en 2006 tilo Fally bafingaki, bakoselaki makambo chaque jour, abomi mutu, asali boye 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 boye, mais vous regardez avec l'ose, c'est quoi? Ye moko apekisaka bino to ezalaka nini, Olivier Masudi? Gloire, nayebi so Vietime eza ekole moko okozwa pas même pas idée. Nayebi te banda carrière ya vieux, tala concert nini oyo déjà vieux bafani baofinga mutu, drum ebeta, synthé ezobeta, non, etikala osalema te. Glaso moto aokendela kosila nde omoni basalaka bamakambo, bato baokenda kosila nde omoni basalaka makambo. Gloria, eza te kena ndongo olobi kena tozangi babouche be te. Gloria, nde toza boye, toyebani, nde toza boye, vraiment toyebani. Mpasi bokuta yebi mamu na osolola, nde eza boye, toyebani. Gloria, bana wana baye bocrache te mpe Gloria na ndenge mabe te, batambolaka mpe te na bakini, biso toyebi kocrache. Gloria, nga combien de fois lakini balukisanga, tosala émission, alobi mise moko ya monene, lo batindi bambila balukanga, eza te peut-être obanga. Eza nini kasi? Glo, omoni mboko so oza mayele te. Glo, oyebi kokóma mayele na mboko. Nga azala baneve nanga na ndako, avala senge eloko, s'il te plaît. Obligé. Eloko boye, fola yekola koboma mwinda, naboma mwinda, napelisa mwinda, il faut lasabola, azongisa boye mboko ya éducation. Mais ere otala bato mosusu baotraîne na bafutilité, omitali e Olivier Masudi bazala Fally balalanda bano bana na tu wana, oyo wana tu, oyo tu ya bamusicien, bafinga bato te. Gloire, na ndenge mabe te, baleki nga te. Ata la vie de vivre ya kovivre, baleki nga te. Mais omoni ba émission basalaka wana, so ezalaki nga nasala wana e victime kamba mona balovi abengani nga. Ah bon? Oui. Onde bafinga Fally bongo nde marka ozakendaka na Fally, soki osali yango, Fally abengani. Abengani nga mpo omona oga nini. Na droit de réponse, alors oga nini? Musicien lokola ye matindi porte parole na ye, mais lobi balati kitoko, bakeli mpe batanga. Ah, Gloria, onde mpe na ndenge mabe tofanda mpe na Fally yango bien te. Toneya ndenge mabe tofanda na Fally yango bien te. Toyokaka yaya. Te, osala yango te, osala yango te. Mais ngaka nde naokomisa Nzambe. Soki banzoko bazobunda, matiti eyokaka kaka. Pasi, matiti nde bino. Biso kaka matiti, totala biloko ya bami. Bokutanaka mpe? Na banani? Na bato yango bafingaka fingaka na baboite, bamilie. Nayebisi yo na ndenge mabe. Babimaka te. te, hein? Batambolaka te mpona kosala publicité baboite mosusu nde te. Gloria, elongo bayebi Olivier Masudi aoya paye butela osala mbutu elauta oteka motuka na nga, nasala makambo na nga tout normal. Gloria, tokokoya tobandi misala bino boye, mwasi le boye, grande sœur le boye, mwana na bango boye, kingani boye mpe na tuti oborde à l'émission. Mpe so eva atuni nga na bisite mpe nazosola yango teke fanatique, mpo awa so obenga nazala casque ya fanatique. Mais bango omona ngai pire petiaki ngani, nalobi yo boye, atie mpe telefone boye te te. Biso te, biso eza école, biso te, mwa bilo ya baya mike. Biso eza école. Aujourd'hui, quand Koffi Olomide reconnaît que bo bakoko na ye les warriors. Ah, nayebi te so bawarrior. Asala Fally mpe bino bobotama. Te, Fally moto elo esala eza talala ye. Mpo na nga, bato basala Fally mpo lelo yo la ngai la ye, lelo ngai la yo toyeba, eza baparent la ye. Kosala nini te, mpo so Fally azalaki la qualité te oyo vie azala koluka, ayanga azala Fally te. Fally ya baqualité la ye. Azoluka Fally, alobi aluka motu te. Nalobi boye, soki ezalaki baqualité la ye te, combien de personnes, ndenge mabe te, tozonga soki etaki bato sans rancune, combien de personnes depuis quartier la te banda mise nini oyo abima le premier na quartier latin? Tolongola Fally. Premier na nini? Faut expliquer biso bien. Nalobi la yo, depuis quartier la te banda ti 2025, mise nini à part Fally oke no soki abimi boye, bayebi ke oyo mise auta orchestre boye? Sans polémique. Nde balongwa longwa. Ne bango tu balongwa longwa. Ah, Olivier, kotisinga so na makambo. Na pose question, répondre ngasi. Te, ngam na yambi yo mi répondre ka. Aza te, aza te, Gloria. Aza te. De batika kolobaki noni te, eya baqualité na baforce le ayetunanga nini, aservi vie la ye oyo azalaki nango mposa ngonga lebeti, aleki aosala carrière na ye. Nzambe asungi ayo sa ayokutana na bafan na ye ke bawario baza bakoko. Ah bo, excuse nga, laosolaka loka fanatique, mais je crois pas bawario bakosepela na mwana alobi. Eloni bosilika parce que. Eloni tosilika te, bawarion babotama à l'époque ya quartier la te te, bawario bayobotama à l'époque ya droit chemin. Maternité quartier la. Te, abima maternité quartier te te. O mamunoka bato olobana ya tina permettre mama mwana oloba lekilo atikila libolo babima na maternité. Maternité akomi nini? Te, totika babetisana te. Te, ayaki asali mosala aleki, ayaki asali mosala eleki. Yebi combien baministère bala quartier la tala ti sikoyo olisola bango ebetamaka te. Mama nde vie nanga champion, ayebi yango esthétique. Nde champion. Esthétique, respect. Ore vu asalaki na live abiki abetale liso te, mais sa défense aza wana, azongisa esthétiquement moto kitoko. Ve patikaka chaque année, mais soki komi mama Fally azongelaka. Te, wana libota ala posa te aprouva bato ke aza ya Fally. Non, eloko toboya nde baflatterie. Vi alobango ti soki nalobi a soki bozongisa misolo osani a parce que take biso bato ya mayele toakala idéologie avela biso. Kapote Manganza ayebi ti staff na biso ya kitoko. Kapote Manganza, Paris na mboka lao. Nasisa ko maloba na plateau. Nayebisa kotikelanga ta toza tuna oyo ezoyelola motu. On a compris, mais Olivier Masudi, bio bolobaka, toyebi histoire ke bolobaka ke bobetela yango tolo ke Kofi moto aluka Fally, Kofi moto atindaka tuti, atindaka ve Faustin akufi te, ve na biso Faustin azoluka ekuto oyo atalabode Faustin Babadi motema mama Aziz. Vie ma vérité ebimi, vie Rambo abi boloba yango, mayebi makambo wana te. Gloria. Ayi makambo wana te, atindaka, asalaka boye, akendaka kozwa ye, apesaka mbongo. Oui, Olivier. Tondimi makambo tu oyo akoloba lelo. Vie azonga mobeta lisolo oyo, vie lelo akomobeta bamasolo. Gloria, na ngai natuna ndenge mabete ya bato tu baolanda biso, tosala bilan kasi tine toprépare Stade de France kobandela ye Kofi na bajournaliste na bato tu batanga akomba Fally te, tota so bavivre. Oyo bobona papa sango. Nalobi kobandala ye na bato na bango tu basala vraiment fort ti 2026 bayotanga komba Fally. Après nga nayo répondre makambo oloba na nga. Ah, Olivier Masudi, mama monene, po batanga komba Fally, Fally c'est un artiste. Un artiste toboyi te, mais tanga ngo la argument nini pesa mpe valeur te. Michael Jackson na mboka awa akufa, bato batanga akombola avec honneur. Jason alinga te ke non bo manke nani komi nani Michael Jackson respect. Moya ofanda loka na plateau mpo loba loka oyo eza pesa elengi mpo bakatakatakata bamorceau baloba te. Yaka vraiment na émission, loba makambo so moto vraiment apemi na ndako abi te jazz intelo. Namituna eloko moko: Fally asalaka, asala bandeko mosusu ya Quartier Latin nini, comme basuzuki, bawelaka nini juste? D'après nga lelo nde naomo raisonner, nayebi te. Il faut peut-être la tuna vieux Fiston Koloke Zapatelo, mais ou bien fola tuna bakanisaki badiata kosila bakosi ye papa edi nde mpe fola tuna mpe la Fego, hein? La Merveille. Na fola tuna mpe Fego la Merveille, po je trouve ça bizarre boya bino to ebele metoile elali mpe so bazalaki mayele. So nga vraiment nazalaki bango, so azalaki mayele numéro 1 ya bato wana otangi ebonga bawanda otiaka mpo te Fally bayaka vraiment babwakelaki fleur. Mais naosepela naota ofanda namoni jomo boye mandefu matama lelo amobeta lisolo, lelo mpa amobeta lisolo ya prise, esalenga vraiment plaisir. Vous parlez du soleil? Nayebi te, jomo bafandi na mission mo boye laki, namoni vraiment ke non aza ndekolo napesi bameilleur vie nabi te 2025 oyo vraiment bato bachange balangage. Nga pour moi yango wana, soki bango tu bakóma la idéologie oyo ezala bien. Profil na biso aza le seul musicien oyo alongwa Quartier Latin. Lelo namona bato tu balobela yango te, le seul musicien oyo alongwa afinga ni place auta. Motu moko abenanga mama lepa afinga te. Etalinga te, mais ya mama lemonana te. Afinga te. Te, naona balosi ya mama lemona te. Lelo bamotala place bazongisi biso mama le toala posa te tobeta lisolo. Gloria, bamusicien tout ozomono bamanka respect ya bachef na bango, basalela yango voix même na baclip na bahumiliation. Mais oyo keno lelo soki Fally asalaka yango enga maya respect na vie na biso etikala. Tous les musiciens to amata copie yango, tous les musiciens. Voilà, Olivier Massoudi, nous sommes pas arrivés à la fin. Un mot à dire à tout le monde. Au Balandi, biso va retenir nini. Batu nyonso à part chape de matanga ezali avait pas séquence. Oyo Verambo abi azana matanga te, ba présenter mes condoléances te. Ya présenter mes condoléances na famille ya. Parce que ye aza na matanga te, donc na liste matanga ye vraiment aza na ye te quoi. Nzela matanga yango eza ya famille, c'est pas pour, eza ya Roissy son fils, eza ya famille na ye, mwasi na ye vraiment akufeli moto te. Biso tozwanaka mpona korécupérer babénédiction quoi. Ve pas Ecos toyaki lela idée ke yoyebi kaka mboka na biso ti mwa bamakambo ebele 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 bakosala te, mais tocroyaki peut-être la mondele na bamachine na bango na makambo ebele ebele, Nzambe akosunga kaka nde Nzambe ayebi ndenge asalaka bamakambo. Le problème eza te, biso toza wana, tokokita Kine, tolela moko ya vie na biso, moko ya vie na biso. Tokozala wana, mais mpasi ka eza na motema komona mutu otala ata bolama mutu te. Abe alongwa ya 20 ans. Y a pas de problème, Gloria, Gloria okende otikanga na Kine, mais peut-être eloko efandisa biso yaka bolamu, basouvenir moko nde efandisa biso ete so ozocomprendre nga. Nga aza so nazongi Kini, so namoni guda na nga Samson, namoni guda na nga, namoni Vini Oyas, namoni Patrick Awazi na nga, esalaka nga bien, namoni Trésor Tchala, bafrère, po eloko efandisa biso ya bolamu, nayebi ke so laa na bango naa na nga na sécurité. Tout le monde ala bolamu, ata biso tozala pembe na président, ata bolamu moko apeti nanga moto asalaki, moto azanga bolamu aleka nyama wana, okoma raison eloko ya nyama. Donc to enterré Focus, je crois vi azoya lobi, azotika keke makambo mpo koaccompagner corps. Esali mwana mobali bien, namoni jour wana ndenge azolela mwa ale wasi. Mes condoléances vraiment, mai ya miso ya koremercier amemelaki no papa le asatandaki na makambo oyo te, me baozongisela esu papa la ye. Donc plaisir kani tolobaka Nzambe baorphelin, Nzambe bana bitike aprotégele biso kaka falila biso. Merci beaucoup, courage à Roissy, le fils unique de son père, avait passé cause. Donc, Mobeti Mbonda na biso, paix à son âme. Nzambe, ton frère Fali là, asalaki nyonso, mais Dieu n'a pas permis. Ye moko fala yembali wayo mabe eza volonté Nzambe, repose en paix. So basomba yango. Alinga asombele mpo. Tanga asombele, tanga asombele. Na assurance okobika. Kasi place amati so mpe na podium apolonto bato. Donc paix à son âme, pema na kimia, vous avez servi le Congo. Mo la mosusu vera ba reconnaître o te, mais Nzambe asilaki ndeko no mwa mobali azala wana. Si, si, si. Fallait pour pas reconnaître. Donc et moi nous vivons alingaki na bomoi oke kompano ti na kati ya lilita na. Donc courage à toute la famille, il y avait pas que nous sommes arrivés à la fin, un mois dur à tout le monde. Ouais, bambote tu lapesi la bato tu oso toye po to balinga ya biso mingi. Napesi ndeko na nga mbote Daoda na ndenge ya Belgique, napesi Bili mbote, napesi Trésor Bayabo 207 mbote, napesi ve na nga Paju Simba TTC, napesi ndeko na nga Lepe mbote, napesi Dan mbote, so omoni Dan, omoni Lepe, napesi petit na nga Leslie, leko alingaka biso mingi, Aris Mavungu ya Dani Vita kochelekela biso Leslie mpo kebe ete ezoya ti fa batela range ezala bien quoi. Napesi Arzad mbote, napesi nani so mbote, nabandeli su kopesa garde nord mobimba mbote, napesi Joel Botekol mbote, napesi bato tu, bato tu oyo balinganga na oyo nabosani, bocomprendre kaka keno toala émission. Voilà, merci beaucoup. Merci à le boss Jofa wa Sarah partenaire la bosani Elvis Bayang mbote, la pesi Al Kapeta mbote, la pesi Rémi Benga, pasteur Christian Bigi mbote, la pesi Bang Suisse mbote mbimba, la pesi Kinga Katu yebi toujours base. La pesi Bang di Sabatu tu ya Bandal tozalaka todefendre kaka cause ndenge ezalaka. Voilà, merci. Sarah partenaire. Merci beaucoup. Massoudi, merci beaucoup à le boss Jofar Mawini, je te salue. Naomi Mouchikebara, respect à toi là, tu nous suis quelque part. Merci à Titi Mamouana, je te salue. Merci à Percy Mamouana aussi là, tu nous suis quelque part. Merci beaucoup. Merci Mabwana ya Bunker. Voilà, merci beaucoup à Code Monzali, à Willy Moucheni, merci à Jojo Ngonda Imen, mon vieux, de tout mon cœur, je t'aime beaucoup à Jojo Ngonda. Merci à Vegote Mascate, l'homme idéal, Tamboka Bamame Nzemba, tous Pepe Lambetolo. Merci Saladin Zamba Bilamba, respect à toi Papi Kambe le boss, Yalike Makengo ba voiture ebele. Gloire nabosani, napesi Christian Kombo mbote, nabosani te Serda Kao double. Double bana mapasa. Naozelaka bacadeau na biso ndenge ezalaka. Fire basket. Merci. Fire milimo mabe ezolongwa nde awa, fire basket. Merci beaucoup à Yalike Makengo, ba voiture ebele, pourquoi pas aussi. Like Bakengo, bavoiture ebele ebele. Vela tia déjà car la main, naozelaka monga douane vie. Voilà, désolé, mon agence privée, respect à toi, mon agence privée, Ordi Paris, 20e CB dans Paris, na Maboko. Merci Gelor beaucoup. Masungi, Champs-Élysées, anniversaire, tokutana wana mwa nteke mpo na yo, joyeux anniversaire Gelo Masungi. Te ye moko Chikito Papa Paradis Bandalungu ekoya te. Merci avec Caps Kela V Roger Kinkani, respect à vous. Merci à Gas Gas derrière la caméra. Si vous aimez cette émission, faut commenter, discuter. Dis merci à toute l'équipe de l'Image Prod. Nous sommes arrivés à la fin. À la prochaine, bye bye.